Mbote bana mboka, bana ya Congo, bana RDC, Congo Kinshasa. Lelo lisusu awa na Zaire TV en direct. Na JGK News ndenge topeseli yango awa. Toye mpona kosolola oyo etangami makambo ezoleka na mboka. Suka mbula eza kopusana na banza biso nyonso touti kopema na weekend ya Noël elekaki awa. Na baye basepelaki na baye basepelaki te na baye basepelaka na baye basepelaka yango te biso nyonso tolekaki weekend nde tozongi na oyo ezwaka biso mingi. Le 31 décembre 2017 ebengami yango mpe nde toza kovandela na pokwa na lelo mingi na bampaka na nga mibale na ye na bango awa tokobanda nanu na mpako ya biso toyambi na mokolo na lelo mpona mbala liboso mpaka bompompo oyo tozalaka na ye mingi awa mpaka losako bazwaka poso ya nyama nanu te obomi yango nanu te boma nyama liboso ozwa poso ya solo na bana ya mboka bazotala yo nanu mbala liboso eloko nini koyebisa bango? Naza na makambo mingi ya koyebisa bango te tozoyoka nungu oyo ezali koya kuna na mokolo na tuku misato na moko ya suka ya mbula oyo. Alors na ndenge tokosolola nde tokopesa bango pe bataktiki oyo tomonaka na mboka mosusu basalaka mpo makambo mabongwana ya solo. Na loboko na ngai na bomeseni na bino nyonso boyebi ye wana vandi wana mpaka oma bakalendwa oyo tozalaka na ye mpaka losako. Mabe maladi jani. Bana mboka bazotala. Bana mboka audhu billahi minna shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Esengo mingi pona kozala awa lelo na bomesani na biso tolingi bongo tomanyola muke na oyo toza koyoka milulu oyo eza koya na oyo bato baza kokanisa matondo mingi na bino bana ya mboka na losako na biso na pokwa lelo balobi bamama oyo ya solo ya RDC bayebaka kokanga lizita na loketo ya liputa oyo tolataka tanto mpona kokanga mpo ekoya te tanto mpona kosala yango mpo mbongo ebombama kitoko. Est-ce que bamama na biso ya RDC bakoki kokanga RDC na lizita wana na liputa mpo kongo na biso etikala na bomoko mpe na bosolo matondo na bino bana ya mboka? Alors na lombango mingi ndenge tolobaki le 31 eza kokoma me lelo tokosolola mwa babiloko misato mine oyo d'abord ya le 31 soki mpenza ekozala libération totale na ndenge toza komilengelama et puis tokokende na likambo oyo mpe etungisi bana ya mboka depuis lundi oyo tozalaki nango donc lobby lundi makambo ya Cheo Kitundu. Monsieur Cheo Kitundu oyo ministre ya affaires étrangères ya RDC nde tokei mwa moke mpe na nyamu mpe nungu oyo ezali na kati ya RASOP, rassemblement de l'opposition na banza boyebi ke mwa appel esalamaki pour la unité na bomoko. Est-ce que bomoko yango eza na bosolo et puis tokende mwa moke na flash moko toza na yango information na basource na biso ke il se pourrait moi remaniement esalama lisusu na primature awa na janvier 2018 nde na kati wana tokosukisa na likambo oyo ndeko na biso Christian Malanga oyo moko mpe aza koaspire na fonction ya likolo ya mboka alobi alingi alibere mboka tokosolola yango mais eza na ordre peut-être tokotia oyo biso tokokende. Alors mingi na Zaire TV esika Jean-Marie Tobangi azali galengi mbote na ye régie kitoko na mokolo na lelo mpe mbote na baye nyonso oyo tosalaka na bango Congo Synthèse toleka Iwe Congo Voice oyo ya biso Soft 15 na Canada tozangaka ye te esika azali mbote ndeko na biso Popon apanzaka biso mingi digbo et puis bandeko na biso ya Irlande bandeko na biso ya awa Timo Provision oyo mpe aza na matanga abungisaki bokilo bacondoléance mingi epa na ye na bandeko na biso ya Einda Zaire TV yango moko biso tozali awa donc mbote na biso nyonso. Alors
Tobanda na le 31 décembre. Le 31 décembre et les caca 2016. Et c'est là que mandat il fallait ici là. Mais dans mon boulot tu as eu que arrangement disons ba na mboka bazoki ba arrangement na kombo na biso nyonso. Ba le baki va payer ça mois extension il y a une année pour la kolengela na ba élection. Et c'est là qui dit fin 2018. Non 2017 pardon. Fin 2017, tout le monde dit que septembre, il est acquis, l'élection est bien magité. Moi, mon boulot est bien contre Namboka, je vais faire mon calendrier à l'Okuta. Tout le monde a que le 19, normalement, il fallait l'élection Salama, et Salamité, les 31, Babeleli. Mais, Nayango, avant de nous, moi, je rappelle que Sango, Télémaï, Babengi, Bangonga, Bana, Babengi, Congolais debout. Balobaki banzungu na balutu na banza bino moko bana mboka boyebi bana diaspora balobi kotelema ba telema ki na mboka ba meki à chaque fois makile tangi ba bazalaki okangama bakanga ba ya kobunga babungi tokomi lisusu na date ngo le 31 oyo penza ba muscle elingi eloba ndeto kobana nanu na mpaka Omar le 31 pour na bana ya mboka peuple congolais na ba classe politique nyonso date wana eza ko représenter nini na mokolo na lelo matom ouais ezali esengo mingi mais bana mboka makambo oyo tomoni lelo oyo mpe ezokoya ezali kaka makambo ele kaka po ezali makambo te ezali ya sika makambo wana tosalaka yango mpe toza kokontinue kosala yango protocole bate likambo moko ye wana eza ya sika bino bomoni te tolobi le 31 mais na bambula oyo euti koleka biloko wana elandami mingi mais oyo mpe toza kokende makambo yango mpe eza kokende mais soki ya solo eloko ya ndenge wana esalemaka meme na Tunisie awa esalamaka mpona bato bazonga lisusu te nde omoni bazwaka baréussite meme na Égypte esalamaki te mpona basali mokolo moko esili te ezali continuité ya kotelemela moto na nzela mpe continuité ya korésister contre baargent d'ordre oyo baye mpona baboma nde eloko wana ekoki komarke bato oyo baye mpo basala mabe mais soki ezali ke bobimi babeti basase basango bakufi bon, ata basango bakufi batika kosala eloko moko te parce que catholique akufa te batika aloba te combien de sœurs catholique bakufi na Kivu oyo batika aloba te abe chaupe akufa moko na Lubumbashi te quoi na Masasi akufa batika te CPI te donc eloko toza kotelemela mingi ezali bakongolais ondire babosanaka et soki congolais azobosana ezaki aza na makanisi moke lokola motu ya soso lobi ya bato na biso bakufi ebele Tshisekedi nkondo oyo akufaki oyo boye azokita na aéroport bato babimi na mindoki baza kobete lokola bazobete bamboloko bato nani aza koregistre biloko wana France 24 aza kozwa bilili wana aza kosukuma awa na poto baza komona boyoki ni liloba moko na CPI boyoki ni liloba moko na communauté soi-disant internationale européenne donc ezala même African Union eloko moko ezali te lelo bandeko foto tirer les sons na baconséquence nyonso wana kobima na nzela eza malamu mpo wana eza choix na biso tolobaki ke soki autant de millions de bato babimi en tout cas vraiment ta bachare banini ezali kosilana na bambulumbulu wana mais le problème eza nini ntango bato babimi il faut bato bazali na bandoki bandima likambo yango mpo tolembi biso nyonso wana ezali kosila ya bato wana mais ntango bato babimaka bango moko bacivile bazotambola babeta masasi moto moko aza te nini aza te résultat nini tokoya nango ezali oyo ya nsima te oyo toleki oyo eleki nsima nde eloko totelemaka awa ke kobimisa bato il faut toyeba ndenge nini na nsima na biso nani atelemi parce que soki toza na moto aza na nsima bana babimi
nakanisi ekolongwa makambo mosusu ekokoma eloko mosusu. Ok. Alors problème toza nango eza teke bato baboyi boyebi eloko moko te, il faut bo analyser boloba makambo eza ya solo. Soki bato babimi na nzela, il faut bazala na support ya bato mosusu oyo bazali nsima na bango mpona ke soki bango babeti koto oyo boye batindiki makambo ekomi yeke Kinshasa bosikoli yango biso nyonso tomoni esengo. Mais soki ezali kaka ke sango abimi babeti sango masasa akwei me akufi na eti mpo katali kwasa kufa. Ok. Donc problème na biso ezali ya kolobaka makambo ndenge elongo bani mpo tozolobaka makambo sa toyeba ndenge nini eleka na nsima mpo totala liboso nde eloko totelemi mingi yango wana. Merci beaucoup Mpaka batondo na yo nde toke epai ya Mpaka popo ndeko Mpaka motuna ezali boye bobenga mami esalami na basango balobi bandeko mingi baye ko rejoindre yango mais motuna ezali est-ce que bobengami yango na baexpérience ndenge Mpaka Omar alobi bobomi bokangami bobungi est-ce que appel oyo ezali penza responsable et raisonnable na ngonga oyo? Merci mopanzi sango na ndenge opesi ngai mwa opportunité oke naloba mais nakosadresse spécialement liboso na bandeko na ngai ba 8 heures bato nyonso bazali ba gendarme bayebi 18 wana ntango ekobanda 10:41 ekozala 10:13 te ezali 10 ezali ke o 13 1:4 te 1:4 okosala e 10:41 likambo esili oyebi ke babomi biso mingi. Alors nazo regrette soki bandeko na ngai mpo ngai nazali moko wa bino nazalaka 8 heures promotion na ngai basili. Alors nayebi so ndambo oyo etikali oyo tobanda kobenga na Karl Fungola ekipe ya sanga balende soki bazali il faut nayoka sango ke basali makambo basango babengi basango bazali basivi mais bobima mutu moko te ke mutu moko ayeba betie masasi faut bobima nde batu ya ebele tango mutu moko babetie masasi oyo akwe bo neutraliser oyo akwe po yeba ke tango babomi mutu oyo ozalaki pembeni na ye mutu amibale bakoboma ezali yo. Alors yo il faut se défendre de loko ngai nalingi ke soki likambo wana esalemi tosilana na batu wana po biso oyo tolataka koto wana bato tozali na poto tosambwe ke okodiskile na moninga na pe oyo azokonza pino na pepe ya monene Rwanda. Oh, that's more country like this and the big country like Congo. That what you talking about? Donc mutu moko azondima te baboni ke mpuku akangi nkoi azotambolaka na ye batu nyonso bazokamu. Alors soki basango babima me basango ba resir na kuna bango. Soki ba resir te ba mamelo balata mikoto ya bansango bazonga ba mamelo po bazami balite. Po babomi bandeko na bango mingi. Pe bazo zoa leçon te. Babomi bango mingi depuis cardinal Echau. Ba oyo ya Kivu kuna. Basango baza bato ya mayele. Sango afo azalaka te. Sango nyonso to azali sango. Alors il faut bazala coordonner. Et puis tango bakobima ezalake batumi bale batumi sato ndenge to mona ka na oyo soki mwana seni azalaka te soki bobimi binu nyonso tu bozali 100 personnes mutu moko soki abimi na munduki na ye munduki moko soki ba revolver oyo ya nani oyo ya ba brigade mobi wana ya barire eza na kobi eza na 6 cartouches soki abimi na JP 9 mm eza soki na 11 cartouches abimi soki na 40 Kinikov ezali soki na ba 24 soki bani tango ya beti masasi wana nyonso to esili boko neutraliser boko bomayi akokima po moko akomona ke tango batu babimi 200 300 akoza na cartouche yango boni akoya ko changer charger mususu batu bakokanga yete ndelo ngana linga ko yebisa bango ke il faut bazala déterminer que mbala oyo eraté te 18 ezala 18 ya solo mpaka na biso bon pompo mais sikoyo na kati wana toza na période moko ya mwa mabe parce que toyebi que les 31 ezaka date moko historique pe mpona bacongolais depuis kala bonane tokofete te bo baye kobenga ke ezala les 31 basango balobi les 31 bango bakofete te bango moko bakozala libanda na bachrétien nyonso catholique bandeko mpe ya baparti mosusu baye bamouvement mosusu baye sikoyo
bato manifester na date wana ba fêter ou bien ba fêter ba manifester avant ou après. Ndeko na ngai mopanzi sa mutu aye na ndako na yo na bona ne soki na noe atumbi ndako na yo eza kozika bongo yo lobi non nazela nanu soki ndako esili kozika po lelo ezalaka nde feti tokoya kosala makambo wana bato wana babomi biso mingi biso tozali na feti ya babona nu de ba Christmas tozali na yango te po biso tozali na bitumba tozali na matanga tala makambo ezoleka na Kasai tala makambo ezoleka na Kivu bazui ba base na biso nyonso me na yebi ke commandement ya armée ezali siko batie mwa banyangala nkata wana na ba lieutenant ba sous-lieutenant bazalaka ba soldat te soldat ezali trop depuis première classe soldat diront première classe deuxième classe sergent premier sergent major wana nde troupe ne muto ebundaka itumba général akopesa nde commandement alors na yebi ke batu nyonso wana bazali ezali ba généraux ba colonel bazali me ba soldat dira neti biso tozalaka biso ba bompompo tango biso zalaka ke soki toke équipe na biso ke soki toke kokanga mutu na brigade mobile tokiti e ko échouer te il faut mutu wana bakanga ye alors na lingi na yo ka mission wana ndenge biso to banda ko sala ke tozo pesa na consigue le kwa to ke ozo kende a master likambo wana ezala boy alors nazomona ko ezostambola ndenge biso banda kozala te po soda azali soda tolapaka ndai tokokufa mpona ekolo mpe tokokufa kaka mpona ekolo mais basoda pardon basoda babotola bango manduki batikela bango mamosusu cartouche moko basoda mingi bakomi na commandement ezali basoda bapaya ou bien mercenaire oyo baye na bango sikoyo basoda bakokende ndenge nini bakose ndenge nini bakose mobilize ndenge nini un soldat bien formé akoki kobunda etumba mpona mandoki te po etumba kora ko elukaka mondoki te ndoki wana bazali na yango bango nde bakobotola bango po bazali bien formé te onga namonaka na batelevizio bazala basoda te bazwa baformation biso tozwa te ke soki okiti na ye bokei na ye na judo baoyo bwaki yo botoli ye mondoki me ntango bango bakokita kuna baza na mindoki te me akoki kozala na ebende na loketo na ye aza na poignard aza na mwa eloko moko bien eloko moko ya koneutralize mutu mais basoda de bango lobi mingi tomoni bazotia bango na bamabulu bazo kosala nini kopesa bango biloko te batie bango kuna na se ya mbula ezobetela bango bakoya kobimisa bango basi balembi soda nini oyo yo ozobenga abunda mpona ekolo me ntango oyo batie yo na libulu basi baneutralize yo ça fait ke bapesi yo kanda makasi ke ntango yo kobima nkoyi soki bakangi ye balalisi ye nzala batie ye na cage alali kuna nzala ntango ya kobima fovi nyonso ya kozwa koboma ye soki balalisi soda na libulu alali nzala nayebi basanza yango bazopesa bango sikoyo te po poi nyonso tu ezoleka awa kote na biso bato ezotindela bato na oyo ntango na biso mobutu abanda kopesa biso mbongo te mais vie ezalaki bien logement ezalaki biloko nyonso to ezalaki bien okufeli mwana bakopesa yo serke okufeli mama bakopesa yo serke nalandi mosu moko alobi ke ekoma na kanchati bakoma na babilanga soki ya bamatembele baoyo me ntango nga azalaka na Kinshasa nayebaka biloko wana te nayebaka ke bato bazala kosala mwa belanga baepina na kan kokolo esili mais soda azali soda mpe akotikala soda ezala nzete akoki komaîtrize mutu azali na mondoki matondo mingi tokotanga mwa réaction ya message ya monseigneur Mosengo akomi mpona bandeko mingi bazwi yango peut-être nano te alobi boye si la plupart des Congolais ont été floués il y a et il y aura toujours un reste fidèle. Pendant des années, nous savions que la présence rwandaise dans notre pays apporterait désolation. Ce ne sont pas les évêques qui sont responsables de cette situation et en son temps, nous l'avions fait comprendre à Laurent Désiré Kabila. Après avoir compris et pris la décision de retourner les soldats rwandais chez eux, au Rwanda, il sera tué. Vous n'allez pas continuer de tromper tout un peuple pendant que vous êtes prêts de vendre la RDC. Et sur ces registres, l'Église catholique vous en empêchera. Pour cette raison, nous n'avons pas besoin que le message de l'Église soit compris par tous, mais seulement que ce message puisse convaincre un seul Congolais qui peut se battre même après nous. Nous savons tout ce qui s'est passé sur la mort de Mosée Laurent Désiré. La présence rwandaise en RDC ne nous a apporté que désolation. L'Église catholique ne garde pas des armes. Et pour preuve, vous n'avez pas vu l'Église catholique citer
dans les différents rapports sur les massacres au Kasaï et à l'est de notre pays, les fosses communes de Maluku. Désormais, nous n'allons plus nous taire. La vérité est têtue et l'Église catholique ne sera jamais complice du mensonge. Trouvez-vous normal que quelqu'un se permette de dire qu'il va mourir d'une balle à la tête? Ceci voudrait simplement dire qu'il est conscient de ces graves dérives, car la vie est sacrée. L'Église catholique n'envoie personne à la mort, mais si quelqu'un veut mourir pour que des milliers de Congolais soient en paix, l'Église ne peut que prendre acte. Peuple congolais, le 31 décembre, nous devons prouver à la face du monde que la RDC nous appartient et que pour elle, nous nous battrons jusqu'à son salut. Réaction à nos messages, Ezali. Bon, réaction au message, Ezali, toujours talango, na bangle de l'église. Soki na kanisi, Monseigneur Ichao, je crois, Koufeli, du Cambo et Mabili. Parce que, à Londres, quand on va à l'hôpital, les résistants combattants, c'était solo là, na papa. Aba, à donc, il y a des problèmes, il y a des catholiques qui sont mon côté. Et là, quand on a je vois encore, tous allés dans le groupe belé, il y a des religieux, comme les kimbangistes, comme les musulmans, hein? Oui. Et puis tout autre, on ne peut pas les citer tous, Baza et belé. Quand vous voyez le Binengewana, tant qu'un Congolais, oyo amoni gravité ya makambo banda chronologie ya Congo. Et puis l'Église catholique est accusée mingi na makambo. Ouais. C'est complicité, tout ça va dire. Donc il faut assez racheter la complicité ou la problématique autant mon qui ba même qui biso na ba dialogue. C'est ça. Et comme même bato na ba dialogue, les alités comme même bato na likambo oyo ko pesa bino nzela. Jusque là makambo to bana ko boya. Omoni ke sale maté. Est-ce que bandima et pas dans la lobaki ce sont des rebelles. Rebelles à propos à la même aïe à Kanimboka. À tika la karamolimo ya qui rébellion. Dans le bayango. Donc bato les photos affronter bango na ndenge mosusu mais na ndenge ya ba dialogue te parce que to retourner ti le to komi en 2018. Tozui fruit mon côté na biloko wana. Motoko tia biso tembete na makambo tozoloba. Tozui fruit mon côté. Ti bato mosusu batiki biso mais to continuer kaka. Yango siko na ndenge na ya monique non. Jusque là bato bakomona ke on dirait biso tozoyeba makambo yote. Ouais, normalement, à lobby yango. Mais à lobby yango, un peu na retard. Photos à la café. Il n'est jamais tard. Ouais. À lobby yango, c'est qu'on a ciment. Parce que là, tu vas c'est là-bas, tu vas dans Koloba. Yango, on a que Rwandais, Bakota na Congo, tu allés occupés. Bon, moi, bateau, tu as en occupation. Bakotia, Bakoza la siko na contradiction, na makambo ya Monseigneur. Donc, il y a Monseigneur. Donc, on a déjà que biso, to yebaka déjà que mboka na biso ezali occupé banda kala. Bato ebele, ba résistant, ba politicien musu ba yebaka moya lobezate, mais c'est le moment ya koyebisa bato et puis koyebisa bato ngone na yebisaka yo que la révolution populaire, c'est-à-dire que en pleine ya révolution wana na Kinshasa, e banda te kaka nesika wana kaka wana na vilwa malu awa boye kingabwa banini banjili non il fait qu'elle est en plein de Timaluku d'ailleurs ça de Lutemel Timaluku donc il fait ça la peine engouement au bateau ba comment que non awa soki to binisi ba char et là comment que ça les ma mais eza la tête kaka mosengo alobi mais eza la likambo ya ba congolais nyoso. OK. Tomoni awa nengo lobi mpaka na appel oya ba sango pour un plan B, balobi chaque jeudi à partir de 22h, mbonga ezobeta et ko beta ti na libération. Ben, na ndengo lobi on a pona ba il faut basangana. Tomoni awa balobi ba professeur à université, il y a ba université pardon, na ba étudiant ba rejoindre position de l'église catholique. Tomoni awa balobi MLC na UNC ba PCP communiqué
pardon, on a communiqué pour se rallier dans le mouvement les 31. Balobi parti à Franck Diongo, Baoudi a confirmé participation à Bango dans les 31. Parti Orange, il y a M. Ndondo Boni, Bango peut confirmer Barozalawana. Lucha et Filimbi, Bango Balobi, Balobi dictature est considérée, la dictature est considérée comme un microbe. Nous ne cesserons de marcher que lorsque Kabila partira. Nous serons là les 31. Jacqueline Dalapé, na groupe Naïe, Balobi Bakozalawana, les amis des syndicats d'Okolo, Nabié, à représentant de Bango, M. Hervé Diakese, Balobi Baoudi pour confirmer Bakozalawana. IDPS limité, pardon, na rassemblement, opté pour na marche wana, na émission où il y a débat, opposant peu na plateau, Balobi. Voilà une bonne occasion pour le régime qui aime du sang. S'il doit tuer, qu'il tue. Mais nous serons là. Notre seule prière est que Dieu nous protège tous. Donc, on a les alliés du Cambo, les autres la madame, Bagou Bébélé, les Babani qui répondent. Mais quand on a, Tokena n'est pas un Pakabon Pompo. Pakabon Pompo, Bagou Moussou se limite déjà pour ça. Moussou va limiter. Mais rôle et participation, il y a ma partie politique dans la situation où il y a et vous allez merci. Merci mingi moko pandisango pona parole. Batu wana babimi bazali ba civil babimi kobunda pona capacité ya biso ba soldat to sambo. Alors balobi ke bazali na masasité. Tango ya maréchal tozalaki na masasi te tobandaki kosomba mutu na mutu akena kan kokola sombi masasi yo ya ye moko je pèse mes mots pour na sala yango ok yo sombi 10 cartouches na yo bien 20 cartouches na yo zalaka na yo pour na protection na yo moko tango biso tozo sala na brigade mobile ba armeria ko bimisa arme akopesa yo ba cartouche mais ba kokoma nombre ba cartouche ke to pesa yo 5 cartouches na numéro ya arme ba pesi yo ok. Mais yo moko ozali na oyo ya yo. Mais c'est illégal. Il est illégal pour se protéger. Pour na yebisa yo ndenge bakoki kosala. Okay. Ezali illégal mais mutu il faut se protéger. Pour na zo mona ba petio bazo kota siko bazali na tactique moko individualité. Balakisaka arme tactique individuelle. Que ceux qui grenade kwei et kozala disusu ke kozala ki na section bien na peloton te. Eza tactique individuelle ke mutu na mutu abatela mpusu na ye. Alors tango bango bazobima we atana mundu kite akoki kosomba mulangi na ye atie pétrole azana limite amoni ke so yindi azu mulangi ya bwake kupanza na lokwa grenade wana ndenge bakoki kosala muto ya zali na formation ya soda mais soki bazotambola bonyama bakosila. OK. Pendant que là les régies na biso donc c'est la biso vidéo oyo ya appel ya Vital Kamerhe na F Bazaï baba osala mpaka Nangana tout parce que la mona ko réagissa qui moi mbangu ntango na lobby. MLC par F Bazaïba, MLC à Jean-Pierre Bemba ndeki to yebeli yango na Vital Kamerhe pe balingi ba soutenir mouvement wana. Na vie na yo. Est-ce que d'abord rôle na bango na participation na bango zali bénéfique pour le peuple congolais? naza kokamwa mingi na bakongole tozo osambela mingi inshallah soki nzambe alingi ke kongo ezonga na maboko ya bakongole mindele bakokamwa bozoloba nini ba UNC mais ye ndenge azali wana ayebaka deja ke meme azwi bato meme azwi bakongole meme alape bakongole esprit bakofuta mingi. Parce que ce n'est pas moto ya sala ki le lobby awake apanza bala mais biloko bazo sala eza kamera wana ba kongona bazo bosana vite bato mususu ndenge bazali babosana kama kambote bango basa mundele akoki kosala eloko moko te soki lelo mboka kwei na maboko ba congolais en tout cas vraiment soko yebi que ça ba problème na ba congolais ki mabima mboka wana parce que okosambwa na ndenge ba okima obima pa iwa mpesa ba congolais basokani bazuko mbi fois bima po soki gouvernement na ba kwa il faut pas kende na gouvernement na ba sangai opposition ni caméra tana na lobi très bien na lobi na point que soki ba lobi ba kima ba bima mboka mais soko kimite avant même au Kata Brazzaville
ba petit Saddam bazwa ki temps ya kokata Brazzaville parce que ambassade nyonso tout eza na Kinshasa il fait la scène ciblée parce que mutuka nyonso aba ekoma Kamere ya koma congolais depuis quand? OK wana eza débat mususu Bon, besoin de mélanger dans le Congolais. Kamere n'est pas congolais. Pour le moment, il y a l'opposition. Opposition, il y a Nini. On n'a pas de l'opposition. Okay. Un pays occupé ne peut pas avoir de parti politique. Mais pour l'instant, Bazali Wana. Non, ça c'est de la mascarade. Banani Bazali. Nana ici, ok. Ce qui m'a échangé, que yindi pendant que solo ne va te baser là. L'ambassade est mieux sur la cible que mutu kama ko yake. Pour avoir côté faut batala bino kozabana. Wana ezalinde biloko bato mususu ba kombo ko yoka ke mbwa ba kolia yo nanzela parce que on n'a pas du temps pour na bato wana. Toloba depuis kala. Kinshasa wana tandele. Même ndiye bato balobaka. Eko inda kaka. Pe ko inda nango ata mindele ba kubanga libela. Parce que Congolais a kufi ndenge ya kibolole. Siko ya kibolole wana réaction ya ba Congolais pona ba nyangala kata wana. Awa tango Mzee Kabila tindaki ba bomate. Il faut Congolais azala na motema makasi la violence ezali élément moko oyo elakisaka mokilike ngara okende sukunate c'est ça qui na oyo biso to yaka tobike Congolais faye kola koza motema makasi ça dit que violence na ye il faut ezonge pas na moto ya memele violence. D'accord. Do kalmina to kena ne pas mpaka na biso pompo mpaka nani olobie lokomo ke il faut se protéger. Dans le message, il y a Vital Kamere, et bien que aujourd'hui, appartenance à pardon, n'est pas congolais. Ok, ils ont le logo et le bami n'est pas une aïwana lobby congolais, nous sommes à Zoua. Oh, nous savons comment on a pu mettre une pasola, une pangola. C'était quand même le lobby. Mais là, on a eu un tournant. Batouana déjà, tant que bakendaka kuna baza sur place na terrain, bakendaka babomaka bango baza déjà armé. Mais si vous soki basarmé na ba arme blanche, est-ce que ezali excuse te pour na bango ya kobeta penda pour na koloba ke tozali pe ko s'auto défendre? Excuse ces te parce que bango tango bakobima na protestation wana bake protestation pacifique. Mais bateau bango bakokuta kuna ce sont de barbares. Bazali protestation ndenge otomona ka wepa na bisote ke basoda bazo benga na bino da ba matraki bakoya na ba arme cartouche réelle. Alors il faut se protéger. Il faut se protéger. Mais moto empela ba pambana nyo ba cardinal Musengo na ba oyo bazali bato ya Nzambe bango batiende koni. Tango batie koni batiki alimeti na essence yo civil soldat zo alimeti wana tia moto epela po batu wana bango bakobimate na ba nanyo ba demain marche pacifique il faut eloko epela moto ke babanga ndengo Mzee salaki liboso nde bakola para mboka wana pe ba Rwanda bakozonge pa na bango. OK ya solo na ebite soki to ko tala nanu mwa muke na régie kuna moi vidéo et un message wana bien que contradictoire controversé ce qui rejette ko tela biso moi message wana signoté to ko koleka na mituna na biso matondo mingi na régie c'est que mon peuple asika ezali koya pe ya solo bomonaki na ba photo na Belgique na Bruxelles ngai président ya UNC na bandeko na ngai Moïse Katumbi, Félix Tshisekedi, il y a rassemblement. Lungwana, Mungani, ma représentant qui Jean-Pierre Bemba pour la front pour le respect de la Constitution. MLC. Moussa Nyamwisi, Azaki Wana Yeboko pour la RCD KML. Tila Nini. Tina ezali kaka moko bolingo ya Congo to sauver Congo na yango esengeli to tia buzoba pembeni mayele liboso boete esengeli mutuna ambition na ye na ba intérêt personnel na ye
abosana yango nanu momentanément tosangana parce qu'on dit l'union fait la force. Yango to décida ki tosangana. Bato akanisa ki zalika photo ya pamba tozongea tosali réunion na siège à MLC. Lelo toti kosala réunion na siège na biso na secrétaire général Mama Eve Bazaiba na biso to yokani pe lelo yokaka tozokutana biso nyonso na rassemblement na front pour le respect na biso lobby lelo tokokutana bakonzi ya rassemblement pakoma motuna moko nikoleleka ki awa na potana awa Mama Eve Bazaiba abandaki ko souhaiter si pas ko prôner que transition esalama avec Joseph Kabila oyo aza na bokonzi na mboka lelo ye asangani na opposition. Volte face au na pour na élection, est-ce qu'il y a du sérieux dans Maloba na bango pour les 31? Ndeko mopandi sango na sina ebisa yo ke bato bazo telema te na parole na bango. Politique ezali acte ya foi. Soki parole na yo oza ko varier yango na balangi lokola caméléon, bato ebele estime na yo ekitaka. Nde mosala politique ezali soki moto alobi ke tozokende na likambo boye atelemi na nzela wana mais akoki kotikala statique te kaka soki ezali na baintérêt ya mboka, soki intérêt ya mboka oyo ezotala basitoyen ya mboka oyo ezotala mabele na ye oyo ezotala souveraineté na ye, nde wana sikoyo boye mutu akoki kovarie na sens ya kosauvegarde souveraineté na ye. Wana ne politicien solo mais soko moni politicien oyo amoni ke bato balobi ke tokende boyi bomoni muke a changé a komi boyi bomoni muke azongi boyi donc azali na position te et puis pour botia mutu a représenter une organisation politique na mboka il faut botala na mutu wana makanisi na ye ezalaka ya kobulunguto na bato mitu ou bien azali mutu atambolaka na semba. Soki azali moto aza kotambola zigzag azali moto akopesa ye responsabilité te azali moto ya koluka moto ya solo mpona atambwisa eloko wana yo kanisi MLC Bemba ye moko na tango azalaki soki abimi Bemba aza na popularité mais pourquoi lelo makambo ebele ekoma ndenge wana c'est parce qu'il faut aluka moto ya solo moto ya kosimba eloko wana moto ya yebi kotambwisa eloko wana malamu pona azongisa makanisi ya bato pa soki ezali mouvement libération ya solo azongisa bato ya solo bazonga pona ba continuer na mouvement libération wana ezali baza koningana te soki Kabila sali boye bango bakei boye soki azongi boye bango toboyi biloko wana ya ndenge wana epuis moto wana basangani lokola Kamere ezali mawa trop. Même pas là. Et ça lui m'a trop. Tous on a besoin de la force. Par exemple, lobby, il y a mon lobby, l'unité fait la force. Tous on a besoin de la force. Unité, tous on l'ingazali unité à bas congolais. Biso toyete poto sangana na ba étranger. L'unité du Congo est côté kala ba congolais de souche. Oh, tous on koloba tous on manchete. Parce que na noté, tous on koloba identification. Il faut tout identifier. La localisation. Ce qui va localiser yo, va identifier yo. C'est inutile à convaincre à imiter. Oh, on a des hommes qui vous défendent libre assez à identifier, à localiser motowana et sili. Parce que bango moko ba yeba nikuna. Yango biso mosana biso ezali ya koyebisa bato ke moto yo azali ya bino te bokeba. Na yebisa ke wanga. Ewanga na yeba kite nzoka za moto ya biso kuna na twapa. Mais na yebisa ke esika yo koti wana. Ezali esika malamu te. Il faut bimana esika wana. Lelo na ebite eloko sukela bango kuna parce que biso topesa kaka maloba ya solo po moto aye besika azali ke awe comme mabe abimi
ezali te ke tosangana kaka na mutu nyonso boye wululu nzela yango ekomi ya Congo ya po tosangana mpe tosangana kaka ningana te tokosangana na bayimboka soki ozali mutu moko ya koluka esika wana na ndenge ya bokoto ya mayele ya mabe biso tokoki jamais kosangana na bato babengi bango ba Rwandais ozala utu ozala tuchi bakozala identifié et puis localisé Matondo réaction ya mukuse ndenge bokulaka uti kolobake basalaka mélange te ba mama wana yo tangi bakoma na Bible que lorsque tu n'es pas chaud tu n'es pas fatigué tiède je te vomirai de ma bouche mama wana tango mususu akoteli bana mboka tango butu ekomi bakeye na manjoa alors bazali bato akolanda te soki babimisi bato d'accord soki a changé mais eloko ngai nazobeta sete na bandeko na ngai ya bamapinga bo bayebi bato nyonso to baliaka soki oyebaka esika ye avandaka na événement ya ndenge wana bare tipi wana abare ye ya solo na kati ya bamessage oyo ya monseigneur Mosengo réaction moko mpe esalami ya mwasi ya ye mokonzi ya mboka kuna mama Olive Lembe na banza video moko ezali tokoyoka ngo mbangu mais le temps tozokende wana ye alobi boyi nakopréféré nano totia video comme ça toréagir nango Régis s'il vous plaît soki moyen ezali ya kotiela biso mwa réaction ya mama Olive Lembe par rapport ya appel ya monseigneur Mosengo na baaccusation ezosalama na motu ya mobali na ye. Merci Régis. Banda mobali na ngai abanda musala na ye oyo nazotia mutu nyonso en défi ayebisa ngai mukolo nini a respecta te oyo peuple congolais atiaki to azotia na kati ya mikanda yende aza garant de la nation yende aza garant na biso nyonso yende a liboso respectaka baloi ya mboka. Est-ce que soki eza na nature na ye te ya kolobaloba ekomi lisumu? Est-ce qu'il faut to forcer ye kaka oloba na sens oyo biso tolingeli te tozala na mayele pe na bwanya parce que na utaki koloba il faut koyeba kosala différence entre populiste na homme d'état parce que eza makambo moko complexe et de toutes les façons na ko conclure en Yakoloba Boy. Toute autorité vient de Dieu. Alors que ceux qui pensent que ekoma kande na bitumba na koboma bato na kokosa na makambu nyonso wana ya mabe ya satana, il se trompe. Banda mobali na ngai abanda musala na ye oyo nazotia mutu nyonso en défi ayebisa ngai mukolo nini a respecta te oyo peuple congolais atiaki to azotia na kati ya mikanda yende aza garant de la nation yende aza garant na biso nyonso yende a liboso respectaka baloi ya mboka. Est-ce que soki eza na nature na ye te ya kolobaloba ekomi lisumu? Est-ce qu'il faut to forcer ye kaka oloba na sens oyo biso tolingeli te tozala na mayele pe na bwanya parce que na utaki koloba il faut koyeba kosala différence entre populiste na homme
Merci mingi. Merci bana ya mboka. Na banza bolandi na bokebi nyonso ndenge mama Olive Lembe alobi. Toko benga ye mama parce que azali mama, azali mwasi ya oyo ya biso ya mboka, oyo balobengi mama. Pardon, bolimisi. Alobi boye mpaka bolanda ngai malamu. Alobi d'abord un mobali na ye oyo azali mokonzi président Joseph Kabila azali moto oyo aza ko respecter mibeko. Ye azali garant ya constitution. A défier quiconque oyo alingi koya alakisa mokolo nini ye a respecta constitution te. Alobi lisusu boye. De toutes les façons, toute autorité vient de Dieu. Et puis, abadisi lisusu boye. Alobi soki moto azali na culture ya koloba loba te. Est-ce que il faut forcer aloba? Est-ce que il faut kolinga ya loba na mulumotindo bino bolingeli? Alobaki na mwasuka kuna tumna tuto kamote que monseigneur Mosengo atika mobali na ye na kimia. Tobanana na yo réaction na ba pour wana miti. Bon, réaction nanga eza négative ya koyoka puisque nayebi que petite sœur ndenge azali wana mama na biso yo babengi ye po azali mama mama congolaise toza na respect na ba mama puisque na ndenge nazomona bazo violer ba mama na Kivu nakoki soko bebisa te ke nabenga ye appellation mosusu nakobenga ye mama. Epesi ngai mwa négativité moko na makanisi ya bandeko na biso soki bazali koyeba te lolenge bandeko na bango baza kokufa. Soki mobali na ye ya solo ye avandaka na mobali na ye pe aza komona lolenge bandeko na ye baza komona mpasi na Kivu baninga na ye basi pe basi mosusu baza kosubir basala ba hôpitaux pe batia pe bato babongisaka banzoto ya bama ya bamama ye akoki koloba ndenge wana te ye soki azalaki mutu penda ya mayele ya solo oyo ayebi lelo ndenge Kongo ekoma maloba oyo nga nalobi ke bwanya ezalaki te mpona koloba ndenge wana akokaki komanyola lolenge mosusu me oyo ezali kobakisa pasi na bakongole. Eloko nini tata oyo autaki na boti ya mbula akoma na Kinshasa eloko nini ayokelaka bato? Soki ayokelaka bato ya koyi kolinga babete masase na Kisasa baboma bato. Soki ayokelaka bato ya koyi kotinda bato bakende mpona baboma bato na bakongo. Soki ayokelaka bato ya koyi kokende po atinda bato basala masakre munene esalemi na Kasai kokunda bato butu. Soki ayokelaka bato ye akoki kolobaka babeta ye masase na moto wana moto ayokelaka bato. Moto ayokelaka bato azali moto oyo ayokaka pe amonaka eloko bato balingi. Mais soki omoni moto aza kolobake nayebi ke bakobeta masase na wana azali teti ya bateti mais teti akutanaka na teti. Okay. Merci mingi mpaka. Wana ezalaki réaction na yo. Sikoyo tozali tokota na réaction ya ndeko na biso mpe abengi bandeko batelema. Mais opesi ngai parole esika wana te nalingai kobeta sete esika wana. D'accord, bakisa nanu. Mpona nyana yana yo na motu. Eloko nalingai koloba na yo ke biso surtout ngai lokola nazalaki soda totikala bana etike depuis mama Mobutu akufa. Pona tango ngai nazalaki militaire gendarme na bona ne lokola ekomi boye to bandaye kozwa ration ya basoso baloso ba oyo mama Mobutu azotindela biso atindeli pe basi na biso bilamba tuna ye mama wana za kolobaki ya azali mama na biso po azali congolaise oso mona na bakutime na biso na 450 ethnio surtout tozali na yango babimisi mwasi bolumbu bazali kosala ikobo na mwana na ye batindi bango basala ikobo baboma ye pe ya lobi eloko moko te pe ya lobi azali congolaise. What you talking about, man? Okay, that's nausea that one. Okay, on se calme. Attention bani ko mata awa na banza kuna bazoko bomusela biso video ya
ya mwa message ya ndeko na biso Christian Malanga apesaki wana motu na ngana ya nango epa na yo ndeko Christian Malanga oyo azali mwana mboka oyo azali koaspire mpe na banini na haute fonction ya république asali appel na banza régie eza pembeni kuna toyoka soki tokokolana nanu mwa moke ndeko Christian Malanga matondo ndeko ok nani ndeko Christian Malanga alobi opération koboma bakonzi alobi aza na terrain alobi soki biso tolingi tose libéré il faut kobanda nanu kosilana na baye bakongole nanu oyo bazali na nzinga ya pouvoir oyo bazali kosala force ya pouvoir est-ce que wana ezali lolenge congolais akokende nango ou bien ezali ndenge nini mbote na ye mokonzi Christian Malanga nayebi bisika ya salo ya information te soki alobi likambo ya ndenge wana alobi malamu soki koboma bakonzi nyonso bazalaka na moi bazali na peuple bobima na libanda na butu azwi rendre oveke na ye ake kingakati soki nini ake kozwa mbongo pasi ezali te tolanda nanu message na ye mwa mokuse comme ça tokoyeba ndenge nini tokolimbolela malamu merci nazali na message moko ya kopesa na bandeko nyonso to batianga na mabondeli mama na ngai oke nzambe na kufa to nzambe na salaka na bamama ebele oyo batianga na mabondeli na bango eloko oke eleki mbongo eleki makasi nyonso tu eloko oke ezolibere mboka na biso na inga napesa na message ke Saulu akwei ngoma likambo wana alobi ezali malamu Saul aza susu na puissance te Saul aza susu na nzambe apesi ye mokongo nzambe apesi Kabila mokongo nzambe apesi régime oyo mokongo nzambe abongisi terrain oyo po ke bino ok bamama bino basali ya nzambe kotambusa mboka na lobi ebele na bino bolobi ke alobi bongo mpona nini abandi bongo mpona nini na bandi bongo parce que nzambe ona sambelaka akufa te na amona munene na ye na kati ya peuple na ngai na amona munene na ye etant que nazosola na basoda nyonso to osololi na basoda na kankokolo osololi na kanchachi osololi na kalufungula osololi na badadingo osololi na bamiso bakuti na kamobutu batiango leo Kabila osololi na bataki bomango osololi na bato baza partout okake biso bango nyonso baza na monoko moko lelo na ye liboso na bino mpona kotalisa ke libération ya mboka na biso eza na maboko na biso Saul akwei Saul akomosala mangungu me mpo mangungu ya Saul esala etika biso nde bana ya mabele oyo il faut to réagir sikoyo to réagir par koinformer peuple na biso to ndi vi na biso memba ya nkuku totamboli mabe totamboli na mwinda te totamboli na molili yango lelo ke tomemi lelo na memi torche lelo mwinda oyo po totia éclairage totia lumière yango ezochoke bato ebele mpona mutu asosali boye oui ekochoke soki touti na mboka oyo ke soki mwasi aza na zema bomba yango secret okaka mama nana abotaki abote mokolo nini so toyebi deja culture wana culture ya surprise wana yango nde komi biso nde toza boye 20 ans tosali ya secret osombi motuka na obombi oyeboye obombi sur le temps ke tobombi eloko eza ya nga moko mpe eloko eza ya peuple mais tellement ok nzambe aza mwinda oyo faut éclairer kota bato nyonso tu mwinda oyo faut éclairer ya libération kote ya couche nyonso tu eza kaka mpona ya nombre ya bato te ya bana ya bate ok lelo nzambe oyo mama nanga asambelaka asali ke nga lelo natelema nazala liboso na bino libota na ngai sakrifie matondo na bana ya mboka matondo mingi na banza bolandi message mwa ndambu tolingaki kaka topesa bino matondo mingi lisusu na ngonga na bino ndenga toyebisa bino kaka mwa ndambu boyoki
ndeko na biso kisa malanga alobi ye azali na terrain ye asololi na bamapinga oyo oza kosuete na kibomango na kankokolo na kanchachi na kalofungula na wapi esika nyonso akoka kosolola mpona kolakisa bango ke mboka eza na maboko ya banguna ifo kotelemela mboka kongole atambolaki malamu te atambolaki na molili ekomi ngonga ya kotambusa me ye alobi boye baye nyonso baza kocontribue ndenge bandaki koloba na ebandeli wana na pasi ya congolais ifo kosilana na bango maloba mboka wana mokonzi malanga soki akendeki kotala bandeko na ngai na kancha tikanko koloba biloko nyonso wana ntangi ezali malamu me ezala teke ya bombani na chambre bonga atindi basoda babima général nde atambolaka liboso o boso azolakisa lokolo ndenge nini bato bakosala me ezala bazala no batala baninga ntango ya général Mobutu ntango azali général ntango nayebi te ntango ya guerre ya shaba 1 shaba 2 tosangi ntango yango soki akoma maréchal ye moko akiti kuna na front ye na mama Mobutu azolambela basoda me mama na bino bozoloba soki mama na biso wana ya mwana wana nali kotanga ata kombo na ye te po azali président na ngai te akoki mpe kozala président na ngai mokolo moko te po aza kongole te eloko nini asasali na basoda bazomona pasi kezala mbongo ya kofuta bazofuta bango te bongo mpona nini batipe wana bazose soumettre baza kose souleve te o kisoda ndenge nini ke yomonaka pasi mpe ondimaka biloko ya ndenge wana ye malanga alakisa bango lokolo mpe tokondima makambo ya zolo mais soki ya eshue ke le 30 ye wana abimi asali eloko moko te aya kolobela biso biloko ya biloko aloba lisusu te mais sikoyo ye aza na terrain ndenge alobi aza komene baopération tomoni bavideo awa badrone ezokoka intercepte banini bamessage ya baopération ya basoldat kuna tomoni badrone eza kolakisa baroquette est-ce que ya solo malamu yo pesenga losako wana alobaki na yoki liboso nano bominyama te koloba te ke ekoto wana poso wana ezali ya ngai tomoni badrone ezokumbuka na likolo ese ebomi ata po tomona biloko ekobebisa nde tokondimake badrone balavoi disaye wana badétruire yango basese Congo ezali mboka moko ezali na mbongo mingi bakoki koreconstruire ville wana na mukolo moko pamba ozomona bazotonga stade wana Tottenham babwaki combien de millions ça fait combien de jours po batonga yango stade ya Arsenal bazotonga na miso na biso babwaki combien de millions basali combien de jours po batonga yango biloko nyonso wana bazosangana oyo bayebi ke na nani la voix d'Isaïe wana nini soki palais du père président na nzela moko wana balobi basala ya mabele ti na bangi Isaïe bazwaka bambongo bake kobima alors il faut kokanalize biloko nyonso wana ki tosilana na bato wana mbala moko nde ye président Christian azala te ke ya bombani na chambre ndenge azoloba mpona azoloba makambo Claude Mombenga azotuna ye alobi ke azala clair na biloko azosala po azoyeba te soki azali na Kinshasa ou bien ya azali na cité moko ya États-Unis bongo azoloba makambo na ye soki aza na Kinshasa you have my full support mais soki azokosa that is bad. Okay, ndeko na biso Thierry Rosso alobi koluka colonel Motoko réaction des amis mpona kosukisa na yo na mpona moko baluka colonel Motoko akende kuna na Kinshasa nayebi te me alobi baluka ye manso mpona kosala baopération oyo esengelani mais asilisi motuna na ye te makambo ekosalema na le 31 colonel Motoko akokende kuna na akopimwa siko ndenge nini akende kuna ase préparé te akende kuna mpo baboma ye lokola basi babomeli so bagénéral nyonso. Ok tokoloba boye avant tokende pa mpakoma tosololaki na kese malanga lobi na lelo totunaki ye mituna wana ifale tozala na ye lelo mais communication esali biso mobulu alobaki na biso mpe ke mwa mobulu ezali kuna na babatterie ya banini ya baappareil mais tokobondela mpona esalama na mikolo eza koya mais tosololi na ye moko alobi aza na terrain na banda mpakomara kobakisa nango mais avant mpakomara bakisa na ngai natuna mpakomara na nyonso oyo eza komibongisama est-ce que peuple congolais na balider na ye ya opposition toute comprise est-ce que bazali prêt ya koendurer mpe ya kovivre bras de fer
oyo ils vont se préparer dans l'horizon. Ouais, c'est une très bonne question. Ngai na banzi na makanisi na ngai na yebisa bino ke obima na nzela ezali koyika mpiko mpe kozonga ndako te mpe kolia kuna mpe kolala kuna kolala mpe te kotelema bavigile ya libela ti moto ate ndenge ndeko Alain Bokanga alobaki polisi ya mboka. donc wana ezali kobima na nzela mpo na Tahrir Square babimaka na nzela bazonga ndako te ti Mubarak atambola wana eloko nalobaki na ebandeli c'est-à-dire soki bobimi na nzela eza makambo kozonga ndako te soki bozongi ndako bokozonga na répétition ya oyo biso tomonaki oyo elekaki yango napesaki nasalaki mwa na avancé mwa baide na ngai ke tozonga te mpo tosi tomoni biloko wana mbala ebele tozonga te na nsima soki bobimi na nzela seke bozali sur bokovanda wana bato mosusu bakokende bakoya bokochange bato mosusu bakokende bakoya ti jusqu'à seke makambo wana esili mboka ezongi na maboko na bino moko bato bazali ebele oyo bakotambwisa mboka wana parce que bana ya mayele bazali ebele mais le problème ezali ya kowelela pouvoir te liboso nanu yosala nanu mosala likambo wana soki ezwami nde sikoyo boye koluka moto nani oyo akoki kosala donc le problème nango toza nango yango wana mais oyo yake nano bozwi eloko te bozoko onga boye wana ekoluka ke boya lisu kosolola soki kaka bondimi kosolola na makambo ndenge ezokende esili botikaka biloko wana ya kobimisaka bato na nzela parce que awa masolo eza te awa ezali te ke boyoka oyo tokende surtout non ezali ya koparle te ezali ke bozokokende mpo na bosilana na makambo yango esila donc le problème toza nango yango wana matondo mingi bana ya mboka bana ya kongo na banza boyoki bolandi le 31 ezali lisusu mosika te yango eza komonana na mikolo eza koya kaka na poso na suka poso oyo nde tokoyeba ndenge nini bana ya kongo baza komilenge mais soki ezali na conseil mosusu kopesa surtout na balider na biso conseil nini kopesa mpo tozwa conseil ya mapinga epai ya mpaka conseil ezali ke nazolinga te kolobaka likambo nano osali nano te omoni meme bazonéglige bato ya Kivu mais toza koyokaka tu moment ke babomi basoda autant kasi bazosala te wana ezali moto azosala meme aza mosika mais action ya moto wana emonani groupe boye ya bamaimai boye babeti bamonisco basali boye bamonisco bakia babombarde bango mais awa babomi autant de FARDC mais bazosala mosala c'est ça ce que nous voulons tolingi tomona mosala meme ezali mosala ya moke mais ezali mosala monene na ntango biso tozali conseil nazopesa ezali ke tomilengelaka te koloba nano sans tosala mosala mpo soki osali mosala bato awa tuna poto bakotala siko makanisi na yo ke we esika tokoki kosala yango me na ntango nano mosala esalemi te tokeba mingi mpo bato bakoloba ndenge na ndenge mpaka bompopo mapinga mpona kolendisa bango na quelques secondes kolembisa na quelques secondes ka ndenge ndeko nango alobi ndenge balobaka na kimongo ke nyama ndao koleko te ko bazwi nanu pouvoir te babandi komikabola ngai biso tozali basoda mokonzi nyonso oyo akoya azali congolais tozali nsima na ye biso tozali bapoliticien te mais eloko moko nde ye président na biso Christien Malanga ayebaka te azali soda azala soda alakisa soda atambolaka bontaba te ke abima kaka boye azali na consigne ke lokola bokeye bokosala boye yaye lokola kende boye apesa bango kosi eloko bakosala epo ezalaka A na pra B soki A ekei bebi baleki na B alo mbalo bolimbisi tomona te ndenge oyo ezalaka ke bato bakufi bazongi lisusu eloko esalema mbala moko ke tosilana na bato wana mbala moko likambo wana esila nde elonga nazoyeba na bandeko na ngai ke 8 wana ezala 8 moko ya 10-4 na 41 go
10-10 ezali 13 ete mais 10-10 alors titango possible ya solo merci mingi bana ya mboka na banza na kote wana tosi toleki tozali vraiment na ndeko na biso Thierry Rosso aza na biso vraiment bandakala alobi biso bazali roi tozo croire na 31 décembre te mpe ozaire tokoluka lider ya bapinga mpo tounir basokoto mpe torejoindre peuple problème na biso eza lider na basokoto. Merci mingi eza molai ke moyen totanga nyonso ezali te alors bandeko tokoti na sujet na biso mosusu oyo mpe vraiment etangisi mwa encre mingi na bapapier na kokoma na nini oyo balobi sextape ya Cheo Kitundu. Cheo Kitundu, ministre des Affaires étrangères à RDC, azali un des vice-premiers ministres, si je ne m'abuse. Donc il est à Salito Zongaboye. Cheo Kitundu, ce n'est pas la première fois oyo aza mutakalisé. Cheo Kitundu aza mutakalisé na Londres awa na UK. Et si quand Tamoye ayaki na délégation à diplomate, on a reçu la ligne pour infiltrer, pour détruire le combat. Joaki moi punition na ye. Allez. Lelo lisusu ya keme oya mbaloyo ezali volontaire. Ye moko amitangisi. Donc tiens vraiment vidéo wana te po ezali malamu milité na miso ya bana na miso ya mama mususu. Donc éviter ko tia vidéo mais soko lingo na vidéo wana tuna benga na Zaire TV ba otinde le yango na Skype na yo ou bien na nini pour vraiment na respect na biso niso. Merci Régis ko tia la biso de ko te. Maintenant na lombangu mingi tokende na paya paka Omar événement autosoko vivre oyo na mokonzi ya mboka ya Congo RDC azalaka directeur à cabinet ya Joseph Kabila en tant que président de la République ayaki awa baridiculizaki bayibulaki lelo asimule moko depuis lobi alakisi baintimité na ye paka Omar réaction na ona ngoye ezali nini. D'abord, ce qui ont bien, nazongi lisusu pa na mama oyo mwasi ya Hippolyte Kanambe. Olive Lembe. Ozo mona déjà que na maloba na yo zo mona que eza maloba moko eza ko tenir tête debout na ba Congolais. C'est-à-dire que ton moni gouvernement ezali scellé na immoralité. Gouvernement ya Congo pour le moment. Ezali scellé na immoralité na kati ya bato oyo bazali kokamba yango bazo ko meka soki bazo kamba je ne sais pas baza ko kwamba yango na ndenge bato bazo mona omoni epai na bango moral ezali te parce que soki moral ezalaki toninga toyo quand même banzembo oyo ba musicien baza koyemba toninga ki tomona ke baza ko apaiser mais soki ola parce que ezali te ke kaka ndenge Okitundu asali wana mais ezali Okitundu soki asali yango ezali ye moko te ezali presque bande ya baimoro banda na mokonzi tina se po soki meme alongoli ye moko azali partisan ya immoralité wana donc esika bato bazomona ke baomona ke ezali Okitundu non kende na armée okokuta ke banda basoda ya pete ya seti likolo immoralité lata bango ko violer basi yawa monaki ba violation mususu ba banda lo bato non même ba farde c'est ça dit que bazali ba immoro banda likolo tinasi soki oyewa boye na Kinshasa na ba biro na banini ezali mbala liboso te tomona film wana wana zalaki côté sikoyo immoralité mususu yango wana mosusu ya Rwanda mais il y a aussi des Congolais qui le font neto attraper bangote o ezali mbala liboso to ya ko attraper Congolais parce que baza ko sala biloko wana donc pona ndeko na biso yo che ezali to koyi komona bolumbu na eso mote biso bato a Londres alors wana ezali solo bato a Londres bolumbu na ye basi bamona yango awa et puis même la reine na biso ayebaki ke bolumbu wana ebimi l'immoralité wana et consommaki wana kati ya blete donc mutu moko akotia tembe azali te alors toye komona d'un coup azongi parce que lokola moto amesana awa bino bosalaki yango ke boridiculize ye sans
boyeba ke ye moko asalaka biloko wana. Alors nzambe azali nzambe ya solo abimisi sikoyo immoralité yango ebimi libanda. Cela veut dire que ezali kaka okitundu te soki okei président na bango aza tu na même situation, soki okei ti bapremier ministre baza na même situation. Donc ezali vraiment groupe moko imoro oyo ye po déstabiliser même morale, parce qu'on a des déstabilisation il y a morale na éthique spirituelle biloko nyonso to esangani wana. C'est-à-dire que Congo ezali lisusu spirit ya solo ezali lisusu te na Congo yango omoni mosengo aza koloba parce que mais ça ne va pas, ça dire que niveau bato bakomi donc ba démoniser Congo na niveau ya kosakana te. Même ndenge tozali aboye na ntango bozolobaka kaka Mobutu azalaka boye o Mobutu atiki ndako te nazoseka mingi nde naomona bato mosusu na pari ya bimi o Mobutu akufa atika ndako te. Mais eza mawato bapale ebele Mobutu aza nango. Mobutu ntango azali na nini oyo aza nano akomi nano wana te azalaki na ndako na bandali te wana ya ndako te na mbongo na ye moko basombeli ye te bato bazali kobosana mingi et les Congolais bazoloba n'importe quoi. Ok, hein? Merci mingi mbala toke eza ne pas para bon popo bana popo sikoyo mokonzi amonani na makambo oyo sor na ye ekozala ndenge nini na niveau ya poste na ye ya titre na ye ya pouvoir na ye na niveau ya ossature na ye. Merci mon Badissa. Mais c'est un gouvernement de ramassis et de voleurs. Et pas awa makambo ezo régner awa immoralité que osali mutu atali kambo moko osali mama eloko moko olobaki na ye na buku akei na parlement mutu wana akodémissionner. Ah oui, tu vois depuis premier ministre bazo démissionner pona vidéo pamba mais ye mutu abimisi mutakala na ye a démissionné. And know that guy avandi na hotel wana soki intercontinental soki baluka kombo depuis bakotaka mbongo wana futaka hotel wana mbongo ezali chambre réservée pour la présidence et comment un hôtel ya business et comment ya na ba chambre ya kwemba ba chambre baya baka basi na bango wana république yozolo bake ba pose bango wana a démissionné mutakala na ezali camarade na ye na bafanatique na banani balobi ke eza lokuta mais baexpert ya bavideo bakoconfirme yango expertise ekoconfirme yango soki ezali ye sola démissionné mpe aumeni mingi oyo akoki na poste wana kaka ye bato ya mayele lisu bana Congo te depuis muje akotaka ti lelo azala kaka ye toujours de même idée. Mais pardon, est-ce que Abala quand même selon les informations, Azana moi cité, Azana moi. Alors c'est un responsable. Na comprendre. Azali moto oyo, asalema pona ba action ibo. Ba action de Johan. D'accord. Tous les canaux qui parlent mon ami comme Okinasuka, tozali susu na sambo oyo ya makambo esala makini koleleki, ya division ya rassemblement nangonga oyo baza kosenga unité ba ndeko mosusu bazobenga unité mais rassemblement eza lokola na bokabwani parce que toza na ka ya monsieur Martin Fayulu na monsieur Kamere oyo monsieur Fayulu aboyi monsieur Kamere na kati ya opposition na bango ndenge nini tokoki koatake le 31 mpona kozongela yango le 31 décembre na unité du moment que rassemblement nani unité ya opposition yango eza na mobulu mpakoma nasi na loba et puis na kozongela toujours nazali toujours na durcissement ya cœur et puis na ba action na ngai na ba vision na ngai na ndenge nazomonela likambo Kamer azali mutu te asangana na bato nayebi ke bango tu na ba Fayulu chaque bateau bazosala opposition na Kinshasa bazali na ba problème na bango oyo to remarkaki ke totiaki bango tu na poignet moko ke bazosala eloko te mais ntango bato bakomi réaliser ke mabe na biso ezouta epa na mwana mobali oyo mais normalement soki bato bazotendre mais sali ke bato wana bazali siko na connivence na mwana mobali wana mpona mbongo yake mpa na mwana mobali wana ntango mbongo yake mpa na mwana mobali wana sali bayebisaka ye ke mbongo soki eye pesa intel soki boyebi déjà canal po canal na ye azali na neutralité na kati wana mpona koneutralize bato oyo balingi
batelema mpona basala likambo ya malamu banda kala banda nkondo Tshisekedi akufina miti donc azali mwana ya mobali oyo batia ye mpona kobebisa makambo oyo bato miango ya bato ya solo mpona mboka wana. Alors soki moto asi ayebi likambo wana yo ndimike moto wana kokoto okati ya potopoto parce que ye azotambola na potopoto. C'est un garçon malin oyo bazokanisa aza malin mais bato baleki na malisi bazali azali moto oyo akota oyo aza kotourne akei kuna azongi kuna akei kuna aza na kati mpona kodestabiliser. Déjà je crois Martin à comprendre déjà makambo tobanda koyebisa bango ye ayebi yango sikoyo parce que toyebisaka likambo mwana mobali wana na Congo synthèse et puis à comprendre que ya solo oyo ndoki na biso ye wana. Alors ngai nazali kuna te basanganaka te na lilala oyo esi epola akoya kopolisa malala nyonso epi tozomona azala mpe na makasi ya kodestabiliser mouvance ya solo soki atelemi na Congo azala na makasi. C'est ça son problème yango wana azala mpe na makasi ya kodestabiliser bato soki baza soudé batelemi mpona likambo ya Congo. Problème na ye yango wana. D'accord. Na côté d'action ya mapinga ndenge olobi tomoni awa lobi na Kivu kuna je crois na Lubero soki na mikosite tomoni ndenge opération esalami ndako ya mokonzi wana ya RDC ediki balobi opération moko bien conduite bazikisi villa mobimba. Est-ce que ezali ba opération oyo yo moni faut esala wana ngai na kopesa bango lungonya wana biloko tolingi ke esalema mesuka wana te so elongwa wana tie koma na Kinshasa ke baimoro nyonso wana bazali bato ya kolongola bango mopepe mpona mboka wana etelema ifo bazoba nyonso wana balongwa. Un ministre d'État pour kolongola bilabulumbu na yati kabata bataka na ba télévision et il se prétend qu'il est ministre, il va rester là-bas. Mais ça, c'est un cas de confiance. Quelle confiance? Na mwasi na ye na mbeto na bango kuna mezala na population te. Awa epai na biso awa yo ndime awa na UK ke bamona eloka ndenge wana bongo mutu wana mutala ministre. Dans le sens que mbala musa sala ki mwasi wana confiance, mwasi wana ndi aye ko sala nini parce que kobo sanate mbingi ekomi na ba compagnie mususu ezosala ba chantage ya marque wana. Total ki na Malaisie oyo bazalaki na bureau mobimba bakozwa na Skype bakosi yo balakisi yo mwasi ya mwana moke ya jeune yo mpe omitiki okei na yango alelobi babandi kofaire chanter lokwa na kana ye balobi basengaki so $100,000 américains abimizaki so 17,000 male bafaire chanter. Mais na ntango yake kuna ye moko ayebi teki azali mokonzi ya mibate basi ya mbula na ye bazali mpona ndenge nduka bana mikio. Mais même basi ya mbula ndepi bakoki kosala nini bakosala mpe acte wana bongo ye mama papa wana ti lelo yabali nano te bongo yo zondimaki azali moto ya solo mpenza wa yango wana mbala mosusu na namona nani bobenga abseur na ye te aza mbula boni azozela mami wata bala ye. Merci mingi sikoyo tokomi na point na biso presque ya suka oyo ya pardon ya olingo réagir. Merci paka voilà makambo eleki na Lubero wana je crois soki bato baza na mémoire ya makasi nalekaka na Congo synthèse mpo nalingi bato balandaka chronologie ya makambo tu tozoloba na biloko nayebisaki bato ke Kivu ekozala na ébullition moko ya makasi epita mosusu ekokoma ekoyinda moto kokima te ekoki koyinda moto akima te mais baaction ekolandana baaction ezolandana eza teke nde nazoyoka bato moso groupe rebelle bani non bon bino bominimize te force oyo eza kuna parce que oyo ekomelaka bino na kimi ezalaki bote ya mbula ce sont les mêmes histoires nde babanda ominimize ka ndenge wana ote biloko eza kuna eza biloko mike bomona boye ebimi na Kisasa bato wana esika wana oyo na Lubero wana boye mswa nini soki na mwa village wana ville wana ezali salure ke ndako ya munene oyo basoda bavandaka basoda rwande bavandaka ebele epuis bambango mpe ezalaka wana bamindoki bamasasi soki babimeli bino bozali boza préparé te boza koliaka bozomela banini en tout cas vraiment action wana ekosimba yango action wana esimba ouais surprise moko ya makasi bazaki na kati 47 militaires rwandais oyo nazoyoka te policier mo ndako ya munene
poloba D'accord, mnene on wala bato mkongo bazo pamba va. babimela ti bango na 1h du matin biso tozwi information wana na 2h du matin nayebi soki ona tongo tozwi yango na 2h du matin al tiama na bando panza na 2h du matin wana phone opération sa ezali biloko oyo ekoki kokende ti na suka tolingi biloko ya ndenge wana meme na Kinshasa bato wana bazotambola bowenze soki leki oyo aza koloba oyo akende na Kinshasa wana me nayebi te soki aza koloba na ndenge ya kaka ndenge wana obi azoloba na ndenge ya solo parce que biloko wana oyo esalemi kuna na Kivu meme balobi ke Kivu wa mosika me tozomona baaction nde biloko okoki kosalema na Kinshasa biso tolamuki na ntongo boye toyoki ke Ruberu wana bambwa na ye na bato na ye moko na ndako baza kasi wana eza baaction oyo tozozela te moto ya na babiloko moko boye kolalisa biso pongi te eza tana kolata so pongi te donc le problème na biso ezali ke problème tozelaka ezali baaction soki moto aye na baaction sa porte ekozala fou sa porte. Mais mudama yo zokene na likambo mama wana alakisi soki mutakala ya ministre na biso wana bande kuna bango ba Rwandais babengi ba Irondais ba silisi bakunzi na biso na koboma na poison pona nini bana na biso ya basi bazoboma mibali na bango wana bazoboma na bango te oya moniki abimi champion pona kolakisa mitakala baction d'envergure ya wiko sala ke babuma batu wana bazobima na bango lokola ba Irondais bazosala bakunzi non yo zako bosana ye mwana wana azali asi akoti déjà na révolution mentale. C'est-à-dire que ndenge akendeki kuna asali acte oyo toyebisaka bango ke il faut tosilana na bato wana. C'est ça. Donc ye mwana wana azoyoka mpe bamela kote oyo ke bato wana il faut kohumilie bango banini yango continuité ya biloko wana lokola azwi ye na poison te il faut koridiculize yango asala eloko wana. Eza bravo. tokomi na point ya suka tozala nango mbangu mpango na biso ekei merci mingi na régie oyo ezali surprise na bombaki toza na basource na biso une de nos sources sûres et crédibles ayebisi biso que na janvier awa possibilité ya remaniement mosusu ezali na primature remaniement ezali donc balingi batia premier ministre ya sika wana ezali vraiment d'une source crédible toyebi kombo ya moto oyo balingi batia mais mpona raison nanu ya investigation et puis ya nini tozotala parce que le 31 toboyi todestabiliser nini et moto oyo balingi batia azali une très grande figure mpe ya opposition ya opposition toyebi ye tozogarantir bino ke toza na kombo na ye déjà ndenge tozali awa sukumutu mais mpona kobebisa lutte oyo ya le 31 te tobomi nanu kombo na ye topromettre bino ke dès que tozwi résultat ya le 31 ou après le 31 tokoyana bino kombo wana alors moto wana balobi azali une très grande figure ya opposition sikoyo tolingi toyeba soki lokola bato bazali na besoin na posa ya kosalela biso changement ou bien baélection yango ndenge bazolikolo mpona nini kosala lisusu un autre remaniement oyo tozozela et surtout que moto wana ya opposition milelo ekozala ebele soki ya solo batie milelo ekozala ebele na kati ya opposition nga nayebi yo nakende na moke omoni ndoki bamindele vraiment bazali mabe me bazoyebisa biso makambo ebele biso tokokomprendre soki omoni mindele bazoreagir te na makambo ya kongo me ntina ezali te toza na basukumutu na kati ya kongo baforme ya basukumutu figure de doute na kati ya politike ya kongo otali mutu bolobi tala oyo mpe moto omoni biloko oyo bakongole baza kolela bakoya kosutuka ke makambo tuto banda koloba epuis congolais oyo akosala erreur na mbala oyo ke makambo yebo ba nayebisaka yo ke entre bacongolais nasalaka prédiction moko makasi me bondimaka te nalobi ke jean di omoni ndenge bacongolais baza boye bakobanda siko nde kobomba na entre bango nzambe aza koyoka biso likolo okomona makambo wana ekosalema parce que bacongolais bakoya koyeba baennemi ya bacongolais entre bango moko na bango moko e okomona soki moto wana makasi te bakosilana ngai
nazotala liso na ngani Équateur. Motuna mo Parce que soki moto wana outi juste motuna soki moto wana figure wana outi toloba to par exemple na MLC na UNC na ECD ou bien na UDPS bana mboka osali parce que moto wana bana mboka bazali penza koyoka ye opesa ye confiance na kozongela ya esika wana banda na eloko moko tofungwani miso depuis biso tokomi na bamboka ya bapaya. Grand frère na biso Honoré Mbanda afungoli biso miso mingi. Yo okende kokoma premier ministre. Nani akopesa primature yango? Azo komande soldat te, azo komande le renseignement te, mbongo ezali na maboko na yete akokoma premier ministre akosala mosala ni. Alors bazali ba gouvernement moko de ramasser de voler, bakende kosala biloko na bango bazosala. Le problématique toza nango ezali nayebisa yo ke tango bato wana bazosala opposition monene me bato bakufi na kasai lokola nayebi te ezoloba na mpe silence radio tala omoni makambo oyo yango nde omoni Congo mindele bazoluka explosif moko Congo ekoma ingouvernable lokola Libye naza moto azamba. Et quand je parle nazo yebisa bino ta bato mona via wana nazo yebisa bino sérieux boka sate ke bato azamba bafanda ka niebo bazotala ka bino non to bandi ni ete ata ndele boko regretaka bato ebele bako regrete bakoloba to sali ba erreur politique jamais naza kokosa yo te ndenge bato bazokende bazali bato bazotala te bato na bango moko souveraineté ezozika baza koboma bato bazokima mboka na bango baza kokima bino bozowelela okoma oboye liboso nano tobongisa nano mpo toyeba nano kolandela vie ya bato na biso oyo me bato baza komona bien ozwa nano pouvoir depuis bato na babanda ozwa pouvoir yebisanga mécanisme moko etindi biso na koredresse mboka wana banda matata po oyo yebisanga mécanisme ya redressement baredresse nini na kue nini eloko nini boyebisanga eloko ya sika oyeye donc moto azokota mpona bayebake akomi na place wana mpona bayebake akomi boye mais ce n'est pas ça que nous cherchons biso tozoluka eloko wana te. Merci mingi mpaka tokomi na suka soki okoki kopesa liloba na yo ya pokwa na bana ya mboka liloba na ngai ya suka ya bana mboka ezali yango moko nayokaki bandeko bakomi kuna ke non tobanda koboma baopposition na bagouvernement nga aza d'accord soki mutu wana aza na bakapasité ya kotrake bato wana nalingi nayoka ata moko akufi nakosepela awo esika nazali meme ke ça soit tosala le 31 nanu mais soki moko akufi nakoyoka bien parce que makambo oyo jangi azoloba awa ekoya kodemoralize bato ebele libanda tokokota na confusion totale et puis boyeba so tokoti na confusion totale tokondima susu tosangana susu te wana ekozala une grande séparation mpe okomona bato mosusu bakosebilde bakomitongana lolenge na bango mpona basala likambo nde tokokoma libi mpe ekozala pasi mingi mpo tosangana parce que lelo tosangani mpo tozoluka bolamu ya eloko moko mpo bato wana bakende mais ntango bino olie boluka bolamu wana bozoluka ke boyokana mpo botia mutu moko ake mais tozali nano na pasi kaka nasuki wana mpaka bompopo dernier mot na ngai nayokaki lobi makambo nalandaka makambo mingi ya Honoré Mbanda ndenge alobaki attendre bango liboko moko beza na misabisambo basirelie na ye na liboko moko wana eza na misabisambo mpe tolingi koyoka teke esheke ezala lisusu na le 31 mobali babotaka ye mobali epuis nazoloba surtout na basoda ntango bazwaka biso barekri balobaka na biso ke soda akufaka na hôpital te soda akufaka na champ de bataille ngai nazalaka malade nakotaka na koma me ntango na bimi baninga na ngai baye kotuna ngai lokola mpaka oyo avandi ko na eseke mpaka
olike ngai azalaka soda ngai nakokufa na champ de bataille ngai nakokufa na hôpital te yango wana nzambe abomi ngai kuna te. Alors bato babimi kuna bayebake boya kobima ayebake akei na guerre. Alors ezali te ke base partager entre bango moko bakongolais na bakongolais babanda kokuta bazala na unité ndenge mao abanda komema bato na ye bazala na unité mpo toresir. Mais soki bo bazokende gauche bo oyo eloko nalobaki na président Christian Malanga soda atambolaka bontaba te apesa consigne ya eloko bakosala nde tokozala na réussite. Matondo mingi bana ya mboka tokomi na suka émission na biso ya pokwa lelo, mais avant tokabwana baexcuse ebele na bandeko mingi bakomeli biso bazolanda biso lokola ndeko Papito Bandi alobi image ebungi alobi son kitoko mais image ekimi ndeko na biso wana tobanza ezali à partir Afrique du Sud tozali na ndeko na biso Mbimbu Mbunga Gabi Gary alobi na biso je suis à partir du Brésil Sao Paulo mais il n'y a pas d'image. Bandeko nyonso balandi biso image eza te tokoki promettre que technique na biso tosala nyonso atala soki na backup oyo tozalaka nango donc na mwa système oyo ya réserve oyo ezalaka soki baimage ezali baza kozongisa ngo na lombangu ndeke tosilisi awa vraiment baexcuse ebele na bana moko balandi biso de partout oyo image epesi bango mbeba biso moko mpe awa vraiment tozali na mpasi na ndenge tozokoyoka ke bolandi biso sans image mais tozotala ndenge nini tokosala mpo tozongisa émission na lombangu na baimage en action. Alors tosoki na poko ya lelo nalingaki naloba lisusu boye ndeko oyo yo tolobi awa ke balingi banome yo tosi toyebi yo toyebi rôle na yo keba toyebi mosala na yo toyebi confiance peuple azopesa yo toyebi responsabilité na yo toyebi yo tozokotalela yo janvier eza mosika te toboyi koloba mpo tobebisa mitema ya bana mboka te bana mboka ebele bien que na bokabwani me mingi mpe bayokaka yo balandaka yo. Alors source na biso epesi biso déjà mais biso moko mpe tozokota so na mozindo makasi mpona kotala yo na ndinga mpe tozotindela bato pembeni mpo toyeba mpenza ya bosolo soki likambo yango eza ya solo puisque toyebi ke bachance ezali mingi nde totiki bino na poko ya lelo mais bokozanga te tokobanda kozala awa mingi lokola studio ya sika Zaire TV ese ebandi tokozala na bino mais mpona d'ici le 31 tokomonana presque mikolo nyonso ezala awa ezala na banzela mosusu nde totondi bino botondi na poko ya lelo vraiment matondo mingi na bana ya mboka mpaka Omar na mpaka Bopompo merci mingi na boyei na bango JGK au micro Zaire TV merci na bandeko nyonso kongo c'était Stolika bye bye.